Frère abenga ye lipasa bambongo un million c'est quoi na jobu un million c'est quoi tala niveau sikoyo frère amema soki totali sikoyo moto yango frère akumisa toana omona ye te soki tomoni sikoyo na elongi na sante na mbongo oza nango ozoloba ezokutana te me kotali koza na misala mabe na ndenge nini na ndenge nini konvo eza na vitamine te ozoloba mudala ala mbongo oza ndenge wana abomonaki ba spectacle na pullman mbongo nyonso eza mbongo te na ndenge nini ezala clair na bakarse mpe toza na bamarabu awa na basoki lipasa wana te lipasa bambongo na jobo ah non lipasa lipasa na kindako baboyi lipasa nazali ti ok lipasa nazali boyebi teke na kibomwana bongapasa to bakanga bo bandoki sikoyo olingi oloba nini par là olingi oexplike biso nini par là olingi omema biso nini fala abimisa nkombo na ye nde bien oyo babotela ye oyo ezalaka soki banzuzi banini balukombo banini abomba yango aza timba lipasa nzuzi nazala aza timba kasi batimba nde bato bazalaka banjoro lolendo azalaka nango ye ata asala eloko ya moke boye akangaka foto bato bamonaka ata defile mwa moke boye babwaki mwa eloko moko ya moke euti kosalama awa eloko moke baye kobala ye chez bango chez bango ngo wapi na bandali bayobala nani ango na bandali bayobala fali Amfumu lengi lengi betu tuyangaleri keri ka kukomini biselo mbawu batugeni mfumu ino keri kushe ah papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na suisse ozoriri ukwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa youtube television. Salon Flori. Mama moimwene mama mwene kuna yuyuvula Roger mwana mama bala makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela ya fils lengi lengi ah ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe ah metro makengwe Shadombala. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Metro Makengo Tapirou TV, la télé de réalité. C'est moi votre humble serviteur Giro, autrement dit JPM de la presse congolaise. Voilà, nous sommes dans notre émission La Découverte. La découverte oyo yambela bino toutes sortes ya ba musiciens, ba comédiens, ba pasteurs, bato ndenge na ndenge. Nayebi keno boyebi soki ngai naleki makambo ya bien ezalaka. Merci na bino nyonso bopesa biso confiance kolanda biso. Merci et un grand merci à l'icône, les Baoba, Papa Metro Makengo, Simon Kabaka ainsi que sa femme Maman Christelle Mbumba Makengo depuis Suisse na Zurich. Merci aussi à Ness Makiadi Diataba, Papa na Jonathan. Merci à mon sponsor officiel Salon Flori na Zurich Kuna. Merci aussi à Gilles Emporio. Merci à Mbuta Roger, Mwana Mavala. Merci à toute ma famille, famille Molasoko. Merci à Lisette Molasoko Motema Gelor, Kisoka Soda ya Poto. Merci aussi à la Blonde Fashion, mon habilleur de luxe, mon alati bien grâce à la Blonde Fashion depuis Turquie. Merci aussi à tout le monde. Bolanda biso, bo continuer à s'abonner na chaîne biso Metro Makengo Tapir TV Bozala à décider. Merci na bino ba vove nanga partout boza na monde entier. Merci lelo nazanga monte nazana Gloire oyo azali mwana suka ba Gaulois bokozwa ye tozwa na kati ya plateau na biso la découverte oyo akopanzela bino nteka kaka ndenge na baboyi ba news eza ebele makambo eza ebele ebele. Ferre aza wapi, Ferre azosala nini na mix oyo évolution ya dynastie eza ndenge nini, tokolanda wana kati ya émission na biso la découverte parce que toza na mwana suka ba Gaulois akopanza nteka kaka boyebi ndenge alobaka alobaka ba vérité, bamosusu babenge historien, bamosusu bazobenge boye, bamosusu mwana mayele, mais tokodécouvrir lisusu parce que bosengaki ebele nde topostaki su na bapage. Merci Montréal, Héritier Jamba, merci mwana suka ba Gaulois, bonjour. Bonjour les grands journalistes, voilà, c'est pas trop surtout une émission de Gaël Liboso. Voilà. Namoni pena qui a été moi moi pour aller. Voilà. Donc, Voilà. Merci beaucoup. Santé, ça, la kitoko. Voilà. Merci, merci moi na suka ba Gaulois. Ça fait plaisir ya mboli parce que ndenge ba basenga ki lisusu ya au moins to to yambi lisusu na plateau na biso la découverte. Merci. Moi na suka ba Gaulois, lelo dynastie volume 2. Ti sikoyo suite eza te. Olobaki ekobima soki le 3 mars. Le 3 mars eleki, lelo tokomi soki le 20, le 23, soki le 24 mars. Mekana koexpliquer bafan pourquoi Dynastie volume 2 ebimi te. Bon, Dynastie 1 ebimi te, pourquoi? Parce que makambo eza mo ebele na kati ya Dynastie. Dynastie eza na bitumba makasi. Eloko ya bien, babundisaka yango kaka. Donc eloko ya bien, babundisaka yango. Dynastie eza produit par Sony Music. Donc Ferre Gola azalaki na posa Dynastie ebima le 3. Tellement na bureau bayokanaki nano mpena te. Sony ayaki kobenga ye, nakendaki Afrique du Sud, basololi te bamakambo so ya mike mike, tellement nano esili te. Fale Adjani ayemba, Adjani nano ayembaki te, mais atiaki kaka bavocaux. JDT mpe ifale ayemba. Mais babi ya longo eti JDT boyi na ye, bokomi contre ye ndenge aza kokomisa Fally, bino bokomi contre ye. JDT, JDT déjà ayembaki déjà na banzemba bato mosusu, da atiaki bavocal. Donc oyo JDT azelisaki Ferre ezalaki ke naluka nzembo, soki nazwi nzembo nde nango. Aluka su nzembo nde? Mais eza bongo nzembo na ye moko. Ata nzembo na ye moko, mais na banzembo bato mosusu déjà ayembaki, basala. Déjà ayembaki, asala sele bavocal. Bon, tellement nzembo ezalaki nanu te, yango azongaki apréparé nde alobi nakomi prêt déjà, nzembo ezali, azozela appel affaire. Ti sikoyo appel ezoya te. Ezokota. Kasi babi Ferre abeti, Ferre abeti 12. Te, abeti Ferre abeti 12 par rapport ke no ndenge azolobaka no numéro 1 na minute oyo Fally nde tosala fierté na bino na bango nyonso. Numéro 1, numéro 1 na musique azalaka te. Oh, mais numéro 1 bazoloba Fally, Fally, bato nde bazoloba ye eza numéro 1 na musique congolaise. Omoni, eta mosusu bato baoyeba te, numéro 1 eza moto moko kokana na nyonso. Ndeti nini kokoka nyonso? Ndeti Kokoka na nyonso, ndule na ofe kota partout. Mais kasi Fally akota partout na Afrique mobimba, bayebi Fally. Toboyi te, akota partout. Numéro 1 na musique, fozala na l'art ya danger. Fally aza na mbongo, toboyi te, aza na mbongo, fozala na jet privé. Oh, aza nango bo bakende awa, voyage akenda nango ba Côte d'Ivoire, banini eza. Naye awa mpona kolobela Warrior te. Te, me tosolola. Lolendo azalaka nango, soki azalaki na jet na njili, tolinga tomona yango. Mais ye babefanda nango na Côte d'Ivoire. Ebo na Côte d'Ivoire mpona nini? Yo oza Ivoirien te. Te, apréféré no evanda nango na parce que bino ata eye awa, bino bondima te. Lolendo azalaka nango, ye ata asala eloko ya moke boye, akangaka foto, bato bamonaka, ata défilé mo moke boye, babwaki ba. Bon. Mwa eloko moko ya moke oyo euti kosalama awa. Eloko moke te. Soki Président ya république, ya président ya République ya France, président ya République française aye, Fally baye, batamboli, basali carnaval na Fally, batambola continue na fief na ye na Bandal, aye na ye ti kuna. Bino mpe nyonso wana eza kaka mabe. Esali. Non, eza facile te. Banda Congo esalama, première musicien congolaise azwa atambola, atambola na président, azwa président atambola na ye mpe, bakende, bafandi na ye, bamei ne mpe bière. Ebakisi nini? Ebakisi na cote, na cote na ebakisi un plus, ebakisi un plus parce que aza artiste oyo ntango bato bazomona monde entier bazomona, ah, président Macron atambolaki na misemo boye. Eza sentiment ya Macron nde asalaki aya awa na Congo, mpo ayokaka Bandali babengaka yango soki Paris. Voilà. Ayokaka Bandali babengaka yango Paris, yango azalaki na posa amona Bandali. Mais azalaki na Warrior ye moko te. Azalaki na ye compagnie, ministre ya, kasi ministre ya média azalaki na ye. Azalaki na posa ya komona Bandali. Sikoyo mutu oyo amemaki ye na Lemba, alesi ye na fufu, Jupiter, botangi komona te bwani. Ezalaki na Lemba te, babi ezalaki so na hotel moko. Amoni, apesaki na hotel. Jupiter amemi ye ti na ndako na ye, balie même na fufu, balie maki ya kotokisa. Sikoyo Jupiter, botanga komona ye te, moto akangi na loboko, bayeli ntina ndako. Ezalaki na ndako te, babi. À domicile, côté Jupiter avandaka, yango wana bayaki na ye. Eza différent, eza différent parce que ya Fally ezalaki visible na tout le monde. Namema ye mpe na Bandayeba ministre. Ministre amema ye na Bandal. Te, ayaki pa Fally te parce que banda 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 France azalaki na Fally, baye awa na al ntango basisi conférence makambo na bango bazalaki na, na président Fatshi, basilisi baye na al de la Gombe. Fally abeti apreste balongo wana Macron aza Fally alongo wana ababi te eh, Macron abi te lokola makambo na yaki esili betisanga mwa tour mwa nini. Macron abenga mpe Gims, Gims ayaki te. Gims aboya toyebi te bapusa baza ba raison na ye oyo Gims aboyaki. Fally abi te ngai naza mwana mboka funa mina kende. Yango tolandi bato mosusu baobe yango libala bana raison. Libala nde lisusu. Bana raison. Ah goloa yo olobaka ba biloko bayaka kobala bayaka kobala mwasi chez bango. Eh siko moko longo na France ayo bala mabe sa. Abali nani? Aza mobali obala aza aza marié aza na mwana mwana. Nde aza na bayi kobala ye chez bango. Chez bango ngo wapi? Na Bandal. Bayo bala nani? Ah na Bandal. Bayo bala Fally. Ah obala Fally to non comprendre te. Soki ezalaki Warrior moto ayaki kobala Macron, libala yango osalama na France. Esalami na France te esalama. Tokende to tosolola yebisa ngai. Présence ya Macron, président ya France. Esali eloko te. Fally obi oyo échange oyo Fally asalaki na Macron. Asalaki par rapport lelo ba concert ebetaka na susu na Europe te. Alinga obunda ke non. Sikoyo kotambola kotambola na Bandal ndenge batamboli na Bandal yango musique ezongi na France. Ezongi te. Ekozonga kaka po asololaki na ba paramètres. Mutu kutu oyo mutu oyo tokobanga eza Jupiter parce que Jupiter yoka ayebani wapi. Yoka ayebani wapi mais sikoyo Ndenge ozoloba bato ebele bao comprendre te Jupiter yango nani. Sikoyo Jupiter ayebani te. Basoli na Macron ndenge nini na palais. Jupiter nde sikoyo nde mutu ya kokende kotuna ye. Ntango obengaki Macron na palais bosololaki nini? Po wayo jamais okotuna bosololaki nini? Po po déjà oyaki na bar bomelimeli masanga. Botikali kosola eloko te. So Jupiter nde sikoyo il fallait botuna ye bosololaki nini na Macron. Ye nde akoloba te ntango mosusu tosololaki mpo na boye mpo na boye mpo na boye. Po bango bazalaki bango mibale. Alesi ye fufu, alesi ye maki batokisa. Nani ayebi so bafoto bato bazalaki kasi yo bazalaki ya bango mibale bazalaki na bato ebele bazalaki wana. Bango nde sikoyo nde na palais. Donc ezala nango mpe na palais boye na biso biso mibale nabengi ntango mosusu masa mo voisin so telefone tonga biso photo. Marco aza na ye eloko te. Ah, aza eloko te président ya République, président ya République français. Yo ozoloba ozoloba aza eloko te. Kasi te zo président lokola Raïs eh. Eh, oyo tobenga Chine Rambo. Eh, ou bien Fatshi aye kuna na France individu moko boye amemi na individu na banini star star parce que problème te problème te ba star na bango wana oyo bazalaka kuna na France babenga wana babuba babuba banani wana bazebele ba star oyo ba star na biso baleki bango po po babuba naka na kipa bango te parce que ba star na biso baleki bango. Ntango otanga bakombo Ferre aleki bango, Fally aleki bango, Héritier aleki bango. Na ndeni. Babuba na nazwa te makambo ndeni. Est-ce que mutu lokola buba wana soki babuba wana otanga wana ya France bazwi mpena Fatshi Beton la charisme azalaka nango bamemi na baboite moko boye na baplace moko boye na France okoma na pembeni ndeni pembe na Fatshi nanu yo nanu yo nanu bamisa français wana okoma na ndeni Macron wana eloko te na mboka ndenge babetaki bambata. Mais kuna liberté ezalaka nango liberté ezali ya tout le monde babeti bambata na mboka na ye moko bazobeta ye par rapport ya banini bamakambo na bango ndenge ezalaka. Mbappe longola ye loboko boye totala finale wana ya nini ya mondial aya nsima Mbappe Mbappe longola ye loboko ala eloko te bato basakana na bango na ye. Mwana suka bago awa soki ameli gastel eza mabe te mpo deja na mboka na bango nde basakana. Esalaki bino pasi po esali nga eloko te esalaki bino pasi te Fally ayaki to ebakisi eloko te na miziki ebakisi eloko ebakisi eloko te na miziki artiste cote na monde entier Union européenne babiki ya président français ayaki atambolaki na musicien moko boye congolais amemaki ye tout ça tout ça. Lelo sikoyo nde eyekobimaka Warrior azalaka local. Na ndenge nini aza local? Aza international. Ah voilà, omoni sikoyo na TV5 balobi yango. TV5 zela eza TV5 balobi yango aza local. Faut comprendre bien local balobi nini ntango oza na mboka na yo zela kasi te tokende français français ezalaka mwa marque comprendre mwana suka bako ntango alobi nini français wana balobi yango musicien local cela veut ntango aza na na fief na ye atamboli na musicien local zela local ya RDC. Babi bien atamboli na musicien. Mais oui, musicien local ntango oza na fief na yo bakobenga yo local mais ntango obimi oza da international. Mundele moto abengi yango biso te. Yango bongo c'est normal babenga ye local. Comprendre? Bon, de toute façon, toshitela likambo parce que namoni mwa débat ngo esala mwa propre te. Esala propre te, parce que bino bozondima na bino mpe te, parce que bandima te. Te, ayaki na ye, tondimi ayaki na ye. Bozomona. Soki ebakisi nini na musique? Oh. Oyo bango basololaki, descente ya Macron Eh, na wana Bandal na nakute- Fally, makambo ezalaki eza ebele na kati. Papa. Bajour à venir bokoyeba makambo oyo ebele Macron aza eza na na kati. conseil moko te opesa mpona miziki. Aya lokola ndenge azalaka complexe ya okoluka bamusicien, banani, banani, bajoueur. Yo ovandi na Messi, obandi oganga na danger. O nga aza musicien, navandi na Messi, Messi alakisaka nini? Messi alakisaka nini? Atelema na terrain, nga abetaka bale. Te, aza star. Oh. Bayeba star. Te. Bakokanga bafoto ezalaka nango. Musicien, soki okutani na grand musicien nde niveau emati. Oh, mais Soki ntango akufa Niveau na Messi, papa, niveau mpe ozala likolo. Soki akutanaki na Michael Jackson, niveau ekomata po Michael Jackson akopesa yo banini, baconseil ya musique. Mwana musique, faut ozalaka boye. Mwana musique, faut olingaka basi te, faut mema yango, faut mema yango be. Siko Messi akoyebisa musicien nini? Voilà. Cristiano Merci. oyebisa oyo Zala. omoni na telema Mwana na terrain boye, Suka. nazela baselanga santola tia mutu, ayebisi yo musicien mposala nango nini? Mwana Nazalaki Suka koto na Bagolwa, yoka. na joueur, ozomona yango, ah, grave, niveau emati. Musicien okutani na joueur, ozoloba niveau emati. Niveau ni yo matanga soirée kote bakopesa ballon d'or, mbango ye. Bainvitaki ye. Ballon d'or eza mpona bajoueur. Mais bainvitaka. Soki bainvite yo obeta musique, Soki wana ozalaki niveau. soki ozalaki Ferre Gola, le Padre. Soki bainvite yo obeta musique, wana niveau. Te, bainvite azala na présence na yo, eza kobakisa, eza kocompter. Babengisa Babengisa bastar bate oyo bazala. Na soirée Babengisaka. Soirée ya ballon d'or, babengisaka bamusicien te. Loko neti ya Kilian ya Musicien nde nazala kuna. Te, bazalaki yo oyeba, toyeba musicien nyonso ya mboka, oyeba bango te. Babengisaka mutu oyo Kipembe, ntango invité na soirée na ye, ainvité Fally. Toleka, toleka eloko wana, nalobele trop nga na Voilà, merci, merci, ça fait plaisir à tout le monde. Merci à Ness Makia Didier Tapapana Jonathan. Merci à mon vieux chinois noir Foulé Lukisu. Merci, merci à tout le monde. Merci à l'icône, les Baobab, papa Metro Makengo, Simon Kabaka, ainsi que sa femme maman Christelle Mbumba Makengo, depuis Suisse Nazeri Kuna. Merci aussi à notre frère Samuel Lufuilui, Samuel Lufuilu, depuis Irlande, Mosali Nankolo, Mosali Nzambe, pour consommer album na ye, Zawana Nzembo, Bazembo, mon pepe, Zawana, beaucoup dans la chaîne na ye, ça vraiment plaisir, Samuel Lufuilu, Azawana, depuis Irlande. Merci. Moi, na suka bagolo. Omoni, excusez. Olenga mabe lelo, ah. Te, tosolola. Neti kaka okane ngai. Tosolola lelo. Moi totalaka mwa badébat ezalaka ya musique, baFerre kote, Fally, bahéritier boyeboye, mais lelo défi moko oyo eza na mikolo actualité ezali ya Fally Ipupa oti obeta concert na Pullman ya 300 $ oyo ezalaki plein ya craquer. Bato mosusu batemi libanda, bato mosusu basombi baplace na ba 500 $, ba 700 $. Mpo na yo, okoki koanalyse likambo wana ndenge eza défi alance, apesi baninga na ye, apesi patron na yo Ferre Gola, to ndenge nini? Mpo tozo comprendre te, banda musique congolaise ebanda, moto abeta concert ya 300 $ aza te à part Fally. Bon. Et puis aotia lisusu na showbase, akobeta ya 500 $. Bon, ata beti ya 1000 $ eza problème te, eza ye moto azosala makambo na ye. Mais Donc quand même, faut makambo kondima ye mpe quand même. Makambo na ye, azosala yango mpona Ferre te. Ngai Oyo obule yango na obule te na makambo to eza bongo. Bakokabela biso mbongo lelo, yo soki mutuka, ngai asombi lupango, jamais nakoloba moto asombi mutuka asala erreur. Eza vision na yo. Yo moko yebi. Ata mosusu napeye na mutuka, natika na mwa ndambo lare oyo mpo nasala mpe makambo mosusu. Très bien. Donc c'est un peu ça. Donc moto na motu aza na vision na ye. Ye vision na ye eza abeta nini, soki Showbiz. Soki nini wana ya 500 Te, aloba bien, oyebi showbiz te. Kana olobi te. Soki nini wana. Naza a te mpona kopesele bapublicité ebele ebele. Naza a te mpona po. Mais quand même, faut quoi, aza moto musicien. Yango nalobi te. Félicité. Abeti 300 $ pour faire, abetaki da 100 $. Sikoyo na ndenge nini analyse, mais kana ko oloba ngo na façon nini lokola affaire? Faire abeti rotana 100 $, epesi bato mosusu mitema mpasi. Bato tosala yango publicité te, toganga mpe te, tomona yango normal. Abeti concert ya 100 $, mais ekomaka ntina 300 $. Ah, lelo mwana suka bagolo ekomaka ndenge nini? Na façon babillet batie 100 $, ekoma lisusu 300 $ nde? O mais so motu moko aye wana asombi 4 billets, 5 billets, bakotya bato to emati te. Osomoka na valeur ya 100 $. Soki nini, bon, tokomaki heure moko, plein ezalaki craqué, babillet telema esilaki. Abi te lokola plein ezalaki craqué te, parti ya bato oyo etikali, soki toteka kaka billet normal, billet kaka normal ya 100 $, boro ekobukana. Totya yango 300, eya komata 300 kaka na kati wana. Événement tout oyo eleka, eza kaka wana te, tout l'événement oyo elekaka, même na bamatch, ta moso omona billet eza 3000 francs, aire moko ekomi 5000 francs, aire moko ekomi 10 000 francs. Tokenda bamatch, tokenda baconcert, toyebi biso nyonso. Billet wana ekomaka ti 300 $, mais tellement Ferre Gola aza université ya kara na minute akoti kuna. Donc te wana te koleka na te. Wana Fally moto azala wana, ye pa koti, c'est bon, c'est bon, ye pa. Mais na minute oyo, na réseaux sociaux, moto baobenga université ya kara eza Ferre. Na ndenge na Kabila, c'est tout. Bino bolandaka, bino bolanda so batika, bolandaka landaka kaka. Réseaux sociaux ngo yosalela yango te, nayebi so yosalela yango, tosalela yango. Te, nayebi ye, toyebi ke Fally moto akipaka bamakambo. Akipaka makambo te, obunda na Virginie, okipaka makambo te. Ah, donc ozosasa makambo ya Virginie, abundana? Kasi yango totuni, kasi ntango obundaki na mwana mwasi, yo okipaka makambo te. Alongwa na université, alongwa kala. Basimbana boye deja na Virginie. Image ezalaka te. Omoni. Totika omona place basimbana, tomonaka image Virginie azofilme, baofilme Fally ndenge azokende. Ok, eza problème te. Soko nana alobaka so natie bapete boye na kokwesa wenge mobimba. Te, aloba bongo te. Alobaki so natie bape, so natie boye, natie baboye, natie baaigle, nakoki kowanda otake mpe bato. Alobaka komba wenge te. Sikoyo mutu oyo aza mutu akara koloba bongo. Oyo alobi na ye par rapport. Alongwa déjà, azalaka su te, etikali kaka Ferre na Kabila. Voilà. Sindi mpe azalaki, sindi mpe alongwa. Alors. Sindi mpe alongwa. Mwana soki agolo, atika oloba. Voilà. Pasi nanga sindi leke alingaki makasi, sindi mpe alongwa. Wana alobi te soki tobetaki rotana, mpo rotana ezalaki 7, ekomaka ti 300. Yango soki epusaki nani, Fally abeta. Mais ye mpa ye wana abi te, mwana mai longo nabeti 100 $, nga nabeta 300, mabe eza te, mabe eza te, aza congolais. Félicitation, pesa ta félicitation. Eza problème te, ata nga napesi ye te, bato mosusu deya bapesi ye. Bino pegi. Eza problème te. Ekomi mabe. Fierté ya mboka ekopermettre bino mpe boke ebeta mpe lokola da mwana mai atiaki 300, boyebisa mpe leader na bino atiata 400, mais eza facile. Tala, moni toza na barecord ya musique oyo eza. Soki otali, lobi te Ferre aza danger. Soki otali mpe koto boleli obi te, même kaka par rapport ya banzembo, toza na banzembo mosusu oyo, banzembo ebimaka mpona succès, esali kaka succès, après 2 ans boyoka yango su te. Ndeti nani? Ndeti banzembo nani? Banzembo ozobima mikolo, bato baobetabeta. Toyebi ke no formule 7 nde moto eza numéro 1 na baalbum nyonso ebimi. Eza numéro 1 na baalbum na classe yango. Te, par rapport oyokaka musique, toyebi ke Fabregas abimisi Gome, Légende ezali, balle de match ezali, formule 7, 4 wana nde toyebi. Album wana toza nango bien. Nyonso eza bien, mais oyo vraiment ezoyokana, yo oza mwana ntango toza awa na Kimbuta, na Gino, leader ya Kimbuta, oyebi ndenge basongo. Monde eza bizorbi. Tre wana, ça va. Ngai nayebi kaka monde ekangami na bizorbi. Baalbum wana tout ezobeta nango, ezobeta nango, nazoyoka yango. Fabregas nazoyoka ye, Légende nazoyoka yango. Formule 7. Ya papa chéri eza nini? Balle de match. Balle de match nazoyoka yango, nyonso wana ezoyokama. Oh, otaki formule. Ezoyokama, même si formule 7 wana ezobeta nango sikoyo, nyonso wana, nyonso wana eza nango bien, nyonso wana eza yango bien, mais bango tout baza na kati ya bizorbi. Bizorbi sikoyo eza très bien. Bizorbi wana mabe ezaka eloko. Même la classe baloka roger biso bien na très bien eza différent. Mwana suka bagolo. Nyonso wana eza yango bien. Sikoyo nyonso wana ekangami kaka na bizorbi, eza très bien. Bizorbi nde eza très bien. Eza très bien. Donc babibi de la reine ta eloko te, bamede. Eza banzembo ya inani. Oh, ya inani, toyebi ba œuvre Fally etikala. Bachaîne d'œuvre oyo ezaki, eza libanga soluki pa Ferre yani. Ozomona banzembo oyo ezalaki so oyoki, ozongi mpe na nostalgie, parce que bato ebele baobisa banzembo, babeta banzembo kaka mpo esala succès. So Ferre aza banzembo oyo ezalaka succès, aa banzembo esali succès mpe esili nango, abeta banzembo oyo esali succès mpe ti lelo so moto ayoki yango azongi. So Ferre abeta banzembo bongo, ala nzembo oyo akobeta esali kaka succès pamba mpe 2 ans mpe esili nango, ezali to boresona yango mpe te. Mais aza na banzembo oyo evanda ya libanga. Vraiment, neti motu moko ozokomela nga, nayesako na répondre na TikTok te, na répondre awa. Masa moko akomela nga, bisinga tozomona baartiste ebele bayembeli basi mpo alite Ferre Gola mpe ayembela mwasi na ye. Masa napesi bambota toko tozali, nayesako na répondre na TV. Koyembela mwana mwasi eza problème te, koyembela mwasi na yo eza problème te. Sikoyo ozoyemba nde nini? Problème nde yango, ozoyemba sikoyo nde nini? Osayembeli mwasi. Eza motu mosusu ayembeli mwasi, mais no buso bamona kati. Ndeti nani? Makambo ya mbetu nde ekotaka, balulanga asalaka bosalanga boye te. Otireka. Te, naotire mutu te, naorépondre ona, naotirela mutu te. Po Ferre Gola so bayembela sila Aigle Jaune, faut préparer, faut zonga mpena. Eza na nzembo moko te oyo ezobima bazoyembela basi lelo eleki Reine de Fleur ya Kester. Azali reine de fleur kati ya bana basi, atelemi loko. Nzembo Kester ayembela nani, Florence, amekaki na ye kobima kaka un jour, mibali nyonso bayaki kotala ye. Mama na sha na suka nango beta sebeni mwa moke, nayoki mpasi mingi aweyaweya. Bon, wana Zenith basenga bis. Moi historien olandela. Bato nyonso kaka Florence, ata abala kokumisa bana na koko na bango. Est-ce beauté ya magique to mpe oyo ya kisi? Botango ya magie te, bota kisi te, beauté ya kobotama ya famille, beauté bani na nkoko eye na mama, lelo eye na mwana Flora. Tala sikoyo niveau ya nzembo wana. Nayebi te banzembo ozobima sikoyo, nzembo nini ekoleka Reine de Fleur wana ya Kester, mpe nzembo nini ekoleka nzembo ya Fatimata? Niveau jo wana akumisela mwasi, ozomona sikoyo Ferre azoluka luka asalela sila Aigle Jaune nzembo oyo ekozala aligné na banzembo wana, ete banzembo moko mpe kaka ya pulaye pulaye nani boye. Mama na ngai, oza danger. Bagrand pote mare ayembela mpe. Nalanda nga sikoyo oyo bakobisa bakilelo, banzembo bakilelo wana yana, banzembo moko boye ayembeli mwasi mabe te. Ozoyemba nde, ozoyemba nde nini? Voilà, gloire. Merci beaucoup, merci à tout le monde. Ozolanda biso. Alors so moto akomi pede sika, awela kobala pa bome 10. Ya solo. Moto akomi pede sika, nawela na bala po bato bacomprendre te na pede te, ozaka pede. Voilà, merci beaucoup. Ça fait plaisir à tout le monde. Ozolanda biso partout dans le monde entier. Continuez à s'abonner dans notre chaîne Métro Makengo Tapis Rouge TV, la télé des réalités. Merci à tout le monde. Merci à Gilles Lamporio. Merci à Mbouta Roger, Moana Mavala. Merci aussi à Pierrette Moké. Bah, gros bisous à toi. Merci aussi à Célina de Paris. Bah, plein. Nous avons senti bah, plaisir. Merci na yo. Mon habilleur d'Elix, la blonde fashion depuis Turquie. Merci en Istanbul. Kuna Souza besoin la blonde fashion. Contactez par numéro 1, nous avons contact direct. Ça a vraiment plaisir. Petit, moi, je suis Gaulois. Lelo, sortie médiatique, moi, ebimi awa. Il y a toujours sur awa, toujours monde on a internet partout. Il y a lipasa bambongo na Jobu, babi lipasa bambongo na Jobu. Vidéo mo bimi ba ba mo takaliser ye et puis a osali vidéo na yorobo swag attaqué alobi que non, en tout cas hier okokumisa su Ferre Gola te, aleki Ferre Gola na la, aleki bato bakumisaka Ferre Gola. Tomoni na ngambo na bino ko tomoni Petit Jésus abimi nani comme oyo ya Jobu wana nani, Petit Jésus, Didier Chomo. Didier Chomo. Petit Jésus abimi debe komi yabi aleki na lar, yabi aleki na mo, mais lipasa ba moto moni abimisa ba paquet ba mbongo, asali ba spectacle na concert ya Pullman ya Fally, alobi ke non, ya leki bato nyonso oyo bakosepelaka Ferre na lar. Acritiquer mpe lipasa bambongo, acritiquer mpe Ferre Gola. Mpo na yo, okoanalyse eloko wana mpo na lipasa bambongo wana biso depuis? Soki déjà prêtre, aza prêtre. Aza prêtre. Soki déjà prêtre akomi déjà kosala déjà baémission, kolobaka lobaka ebele ebele, seke déjà prêtre. Tasalaki émission, ezalaki vidéo asalaki. Asali la efficace aboki, kasi abaki déjà koperdre. Papa, oza na bambongo na yo ebele, parce que oloko okosi na ka na biso osambwe. Na ndenge nini? Loko okoti na ka oyo osambwe, Ferre aza moto ya niveau na yo te. Ti oyebana eza na nsima ya Ferre. Bino bosalela ye promotion, apesa bino balar, bolia balar. So Ferre ayembaka ye te, mais lelo mpe ayebani te, mais bato mosusu mpe bayembi ye mpe te. Explique ngo nanu mwana. Ferre abenga ye lipasa bambongo, un million c'est quoi na Jobu? 1 million c'est quoi? Tala. niveau sikoyo Ferre amema. Soki totali sikoyo moto yango Ferre akumisa, toana omona ye te. Soki tomoni sikoyo na elongi na sante na mbongo oza nango, ozoloba ezokutana te. Na ndenge ni sante eza na elongi eza ah Bogard. Ah ah Bogard bien. Papa, moto mbongo babiloko ezomona lokola ngai. Ah, tala tala, bosala bato bala mbongo. Tala, soki omoni Emerite Maya Lose, omoni kuku nyungu mwaka chef de Gimbatseke, moto ya mbongo babiloko ekozala te. Moni biso baoyo lokola tozwi te, babiloko ezobimaka. Papa, ala eloko te. Lelo bobengi soki mpasa abi ape bino afournisa bino, ape bino boyembele boyembele, boyemba ye bien te, bosala promotion malonga te, mais ntango eyeka pesi chance pa Fally, lelo SL partout. Edo Musamba l'intouchable, yayebi. So otali no mwa mobali, aspect beauté, otali santé, obika eza donc eza so baso bayebi so jo oyo azaka mosika, jo aza alar mbala mo ondimi. Donc moto ana mbongo, ezala abimisi mbongo te, kotala kaka boye, parfum solo kitoko, makambo tu wani na basoki lipasa wana te. Lipasa bambongo na jobo. Ah non, lipasa, lipasa na kindaba. Boyi lipasa nazali ti. Ok, lipasa nazali boyebi tekelaki bomwana bonga pasa to bakanga bo bandoki. Sikoyo olingi oloba nini par là? Olingi oexpliquer biso nini par là? Olingi omema biso nini? Fala abimisa nkombo na ye nde bien oyo babotela ye, oyo ezalaka soki banzuzi banini, balukombo banini, abomba yango. Aza timba, lipasa nzuzi nazara. Aza timba, kasi batimba nde bato bazalaka banjoro. Bato bazalaka bandoki nde batimba. Solingo banini? Ozomona. Yaza misala mabe. Me koteli kozala misala mabe. Na ndenge nini? Na ndenge nini? Kovo eza na vitamine te. Solo ala mbongo oza ndenge wana. Abomonaki baspectacle na Pullman. Mbongo nyonso eza mbongo te. Na ndenge nini? Ezala clair. Na baquartier mpe toza na bamarabu awa. Pesanga 100 dollar, alabimisa yango ebele u abimisi yango, oyela pone mobwaki bacondition ya vivre nango. Aza très bien. Ya vivre nde mwana Ferre. Ana mbongo abi. Oza na niveau te, papa. Moto aza na charge na moto aza singleton baka ndenge moko te. Na singleton, ye aza singleton. Ana mwasi, ana bana, ana charge. Abota te. Botuna ye ti. Parce que mbongo aza na famille te. Nayebi. Ana mwasi te na mwana. Ya na charge lokola ya Ferre. Biso Ferre aza combien de bana? Biso Ferre aza combien de mapango? Ebi Ferre aza combien de musicien oyo afutaka? Moto aza na charge na moto aza na eloko te, bakomparaka bango te. Toa ndenge moko te, toa ndenge toraisonne ndenge moko te. Nzambe mpe akopambola yo ndenge moko te. Omoni biso na ngai seke nazalaki chez biso, chez biso Nzambe ya misiki, Nzambe andopambola kaka na bambisi. So balabi pondu na ndako, Nzambe apambola na mwa 500 fois, mwa 1000 fois. Somi mbisi otie likolo, so mwa likayebo otie likolo. Donc Nzambe apambola par rapport a ndenge ozaleli, ozodépendre na baparent. Bapambola mpe ndenge ozodépendre na baparent. Sokomi ntango mpe nakoma nga moko, Nzambe mpe akoma kopambola ngai na ndenge nakomi. Donc nakozala mpiaka na niveau 0. So tokomi kaka le 28, le 29, moko moko aye boye, ta mosu motu moko abengi yo mbala moko, ba mbongo apale emonani. Très bien. Omona nkona apambola bato na bandenge wana. Donc Nzambe akopambola ye lipasa wana ndenge mona Ferre te. Donc oyo Ferre akotiaka na mwa lipasa, yo okotia yango te, parce que oa na charge te. Kotele mpe boye, sente pd, oui. Biso pd so nde nini yo mpe? Obo mobala kozala bongo, atie pena telefone, aloba na mbeto, soki basalaki na makambo nini wana, awali na office. Lipasa oza na niveau ya Ferre te. Soki warrior yembeli yo, kumisa warrior ya solo. Azali na mbongo ya kopesa warrior tabi te. Nakoma ta chroniqueur na yo, nakoma ta kolobela yo lokola oyembeli ngai. Ozomona eza baccord basignaki. Lokola oza na mbongo te na oyembela yo, koma olobela nga. Achange cope. Na change cope. Ye lipasa wana, soki lipasa bakovo, so lipasa. Lipasa bambongo kenda na oti na suka. Lipasa bambongo, moto apesi ye kombo na Ferre yango. Biso mpe tolongoli yango bambongo wana. So boteni, boteni siko. Timba ti, batimba nde bazalaka bandoki. Batimba bandoki. Oui, soki bozala lipasa na famille, ezalaka timba nzuzi oyo liboso moto azalaka ndoki ti. Oh, soki lukombo na nani oh, oyo ya liboso nde omonaka aswisaka baparent mitu nde wana baparent balotaka ah. oh, mwana moko lomo lokola bafininga kingo moto apesaka ide lipasa ti nde bazalaka wana donc aza na niveau ya Ferre te oyo Ferre aobule yo obule yango te Ferre aza na bafanatique monde entier hmm. yo oyebani te oyaki na mwa mbongo na ya mike mike na nsima ya Ferre mpo oyebana lokola oyebani fo ti warrior ayembeli yo nzembo mpo amonaki deja nzembo na yo ayoki yango hmm. epa Ferre mpo Ferre nde afulaki yo yango ya moni yo so Ferre afulaki yo te papa olingi koyebana te osali mpe kaka bien ndenge yo moko omibimisi bato bamonaka ozala na eloko te oza mikwa na elongi lokola ngai kovo soki ezobota na age na yo wana soki ozoganga na nini ke eh, Ferre aza eloko eh, Ferre aza eloko te eza koengage ye koengage ye voilà merci mais motu na ezosala te boluka ye boyambe na baplateau lokola akomi na molobeli boluka ye akoya na baplateau akoyamba hmm. akoloba eh? même petit jésus aza na niveau no te petit jésus alobi aleki ye mpe tomoni mpe alekaki asali video wana millionnaire aleki lipasa bambongo eh. wana millionnaire DJ Shongo petit jésus wana millionnaire hmm. tovivaka na nsima na ye Eh. wana millionnaire aventure te ye bano ofandi bana boye mikolo weste voilà bato na bango mpe baleka mpe baloba soki atindelaka bango mbongo voilà voilà alakisi kaka molomo ya moke wana ezalaki yango eloko moko autika te ta pake tomoni na video matala mbongo asimbi petit jésus na bambongo bo azobina azoyemba sikoyo sikoyo aspect na ye na elateli na couleur santika te motu aza moto ya mbongo hmm. moto ya mbongo ayebanaka ye lipasa ala pembe oyo eh, oyo bato bimana ngo na prison bapembe oyebana te oza viole eh, bapembe oso moto ali evungule eh, bacouleur oyo namoni abimi nango na libandi lokola moto abeli kwashe na bandenge moko wana olimbisaka nayaka na tv mpona kofinga kofinga te moni oyo eza télévision il faut te jo napesi biso kana te nayaka na tv mpona kofinga te nga nayaka na tv mpona kolakisa moto kaka grandeur ya Ferre eh, voilà tosote na page wana eh, tokomi kokende na biso mwana suka émission na biso eh, mwana suka bagaulois par rapport ya Ferre Gola lelo dynastique ebimi te ndenge otaki koexplike na ebandeli awa euh, stade de martyr tomoni bafiche de ekoma okende barépétition osalama tozomona mpe na batiktok mpe tozomona nini na Ferre ça va euh, concert moko tobeta ya bizorbi mpe tomoni bato bazoposte yango euh, okoki koanalyse ah. eloko wana nde mpo tokomi ochite na biso wana nazoyebisa yo soki olingaka yesu beta maboko dimanche na église na biso ebeti ah, sala sorcier ebongo sikoyo batanga komba yesu sikoyo tosali batanga komba nkolo église na biso eloko wana ebeti eloko nini soki olingaka yesu beta maboko hmm. na évangile na biso kaka boye sala sorcier sala sorcier c'est Ferre akomi mosika ah C'est Ferre akota déjà na bamémoire ya bato bala kala akota déjà na bamémoire ya bapasteur kala ezalaka na video moko bana osikile kala boye pasteur moko azoteya na ebembe alobi bien nazosepela na mwana mobali moko hmm. ayembi tala nsima zonga moto hmm. bavideo wana esikila na batelefone na bato nayebi te eh. kasi nazongisi te pasteur ateya yango ateya yango ke naosepela na mwana mobali moko ayembi tala nsima zonga moto donc Ferre déjà akota ntina baeglise nakoki kondima te ke yokende libela po mongongo na yo ezongelaka ngai Ferre apesa to conseil na nzembo wana nalingi nalakisa bino likambo moko babengi mateya nzela ya carrefour de tous les chemins nzela ya nzambe nzembo wana tina libembe ebetaka ozomona ya conseil apesi atiki koloba tike na nzembo wana mwasi na nga sala boye sala boye sala boye yango mona génération oyo moto akobeta banzembo wana lokola Ferre aza te donc nzembo bande bandeli ti suka conseil na conseil ya lokwa nzembo lokwa eh, maboko pamba apesa conseil bato oyo bakabaka te ngobila rigo hmm. lola baquartier lola na baquartier soki mutu okabaka te bakobengo ngobila rigo. Soignaka relation. Ngobila Rico soignaka relation. Oyebi lobi te nani akosalisa yo. Très bien. Tochite, tokomo chite Stade des Martyrs, programme eza ndeni parce que to programme Stade des Martyrs, makambo toza kitoko. Mokonzi abetaki tour na Dubai mpona kosomba babiloko nyonso ya Stade des Martyrs wana, bakapo wana, makambo tout. Avantage oyo akobeta Stade des Martyrs na nsima, Ferre akobénéficie bainstrument, abénéficie batapis wana tout. Donc bozala à l'aise, ve na biso Félix Wazekwa monstre akobénéficie na tapis wana. Akobeta. Donc omona tolingi te koma o ndenge dernier fils na biso Watana bange bakangisa ye mpona tapis wana, omona. Mais mpo banani? Bawangila ti bawario babaki tapis na bango, alue te, abebisi yango boyeboye. Avantage longa kobeta so na uti tapis yango wana, ntango mosusu mpe eza baparmi babiloko esesaki mpiaka. Na nde oseki ye moko, oseki parmi biloko ebetaki mpo azala babiloko ya bato. Mais babiloko mosusu, babiloko mosusu. Voilà, mwana siko bagaulois. Naopesa conseil. Merci. Ntango mosusu, ntango mosusu babiloko wana moto esalaki ye mpe asala bapiaka, bakoloba babiloko ya bato banini. Soki ata mosusu babiloko na yo moko, ntango mosusu gere okende bien. Omona sikoyo tellement Ferre Gola aza moto asage, aza moto mayele. Akitaki Dubai nde bato bakamba akesali na Dubai te, abongisa, asombi batapis. Lola Tendance azoya na bainstrument na makambo to kozala complet. Oyo stade esenga tofinika ngo kifinuku, tokofinika. Oyo esenga totya eloko, même écran géant nyonso déjà Ferre asombi. Mare ntango azokita, Lola Tendance azo installe babiloko wana tout mpo toyebi plein ezala craqué ti libanda. Tokotya baécran, ezala concert oyo ezaki ebetami lelo, après 3 jours bato bazwi baCD, bato bazwi makambo tout, eza kitoko. Eya teke biso, biso makambo ya concert déjà oyo eza bien filmé nini, ezalaka deya mpa na biso, parce que so obeti deya lipanda ya Ferre na internet, ba ebimi bango bien filmé. So obeti Zénith, bien filmé. Même te oyo tobetaka na Côte d'Ivoire, eza bien filmé. Toyebi te, bango bakendaka libanda, babeti, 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 mais baoyela soki bavideo ya batelefone, bavideo mo ezoningana ningana kaka. Tala plein nasalaki, tala nini nasalaki. Babeti bamartyrs awa, totikali komona video oyo eza bien filmé te, son kitoko tomoni te, tomoni CD te, tozokomona te. Mais Ferre abeti kaka kala te kaka en Côte d'Ivoire. CDD ezali. Nyonso ezali bien filmé, makambo tout eza eza. Bon, na comprendre eloko moko ebangisaka bango, soki toza eloko moko eza bien, makambo tout baloba awa batiaki totine, awa basalaki eloko boye te, toboma ngo kaka. Mondele moto asalaki yango, asalaki yango mpo bato. Mondele asala yango mpona bafaux chanteur. Te, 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 ayebi pourquoi asalaki yango. Asala yango. Ndenge asala baclavier. Mondele afacilitaka mutu na nyonso, kasi te mondele asala déjà mutu ezanga kaka pema, afacilite mutu na tout te. Oyo ezala mpona bafaux chanteur, bavrai chanteur baluka yango te. Vrai chanteur akobeta live na ye kitoko, makambo esili ndenge Ferre akotya live. Bon, bon, mondele mpe asalaki yango na bulu mpe kaka ya Ferre. Babi mwana mobali oyo ndenge azoyembela danger, ndenge azobeta balive boye, baninga nde ntango balinga balanda ye, fo tiaka autotune. So balandi kaka bongo, bango ya kufa pamba. Baninga neti banani? Mais bango bayebi oyemba te, ti toyebi bango ti. Ferre aza le seul musicien mpe aza le seul musicien oyo motu tu oyamba na plateau awa akofinga na makambo mosusu, makofinga na koyemba te. Donc soki ofingi, soki obengi Ferre faux chanteur na plateau, yo okata émission wana. Oui, nani oyo avant na TV awa bali kofinga Ferre, alobaka faux chanteur? Shai Ngenge alobaki aleki bango nyonso. Alobaka aleki bango nyonso, mais alobaki teke Ferre aza faux chanteur. Te, alobi kaka kena aleki bango nyonso na koyemba. Koleka eza mabe te, eza problème te. Aleki na ye, akoloba naleki Ferre na koyemba, mais so obengi kaka faux chanteur, journaliste akokata émission, abengano. Mais shei wana eza bato mosusu mpe babenga ye faux chanteur, émission ekatana te. Nga azaka mpe babenga nani, yo faux chanteur, yo faux chanteur, yo faux chanteur. Tanga tanga bango. Omona yango normal. Mais soki nga nabi Ferre faux chanteur, émission ekatani mpo oboya yango. Ale seul musicien oyo babengai na faux chanteur te, mpo asangisa ye a Ligue des champions. Mona alobango mpo alobango le Ligue des champions esangisaka bachampionnat nyonso, tout compétition confondu, esangana kati ya Ligue des champions. Voilà. Le ndenge Ferre Gola asangisa tous les grands, Tous les musiciens baa na kati na ye. Donc ah, moto akobanga te. Mopo aloba soki naza na posa ya kolanda bamusicien oyo ya ngai bakende ya quartier la te, moto nakolanda eza kaka Ferre. C'est un peu ça. Voilà, merci. Merci de citer bah bon, ba dédicace nous moni que non, mambo eza ebele ya kosolola. Tozala semaine prochaine tokosolola su ndenge ezalaka toujours ba dédicace na yo et puis ndenge ezalaka. Kukunyungu mboka El Chanto de Kimbateke, napesi yo bambote ya trop. Na mpe na ve nanga mo azolela ngai ye na miso, baobenga ye le padre ya bacomédien, babengaki le padre ya bacomédien banda kala, Degos Gabana. Ah, Gabana, masana nga Degos. Wana masana okutu sala na bango bathéâtre kuna. Babengaki le padre ya bacomédien, Degos Gabana. Bandolakaki petit na ye bakotela palais, abenda babo nakoya. Emerite Mayalose, Anthony Mayalose, wana famille Mayalose mobimba, Gelo Mayalose, Cordo Junior Mayalose, Dodo Mbenza Tripoli, Papa Rose, Edo Musamba le touchable, nazalaka na Nzambe nayebaka te. Edo Musamba le touchable, napesi bambota to Claude Bukeba Kweno, napesi bambota to Odile Manzaka, mwasi Nzambe CPI. Donc totikali kaka na yo pembe na Venson. Mon ami. Donc soki yo oza te, maison mère nasi ekozala mpena bwa te. Esali chroniqueur oyo abambaka libanga, oyo abambaka mbongo na podium, Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Bing Shing monoko ya Moïse depuis Angleterre, napesi yo bambote ya trop. Moïse Grand Jogo Bukasa, napesi yo bambote ya trop. Oscar Maritou Sele Mukuku, mon ami de tous les temps, de tous les jours, Tonton Promo IGF, hein, Tonton Promo IGF achange na ye de côté, aza noko ya nani oyo achange de côté. Voilà. Noko ya Wario. Te pom te yo bwaka na badédicace po to biso. Tonton Promo IGF de fils Masevo le millionnaire, napesi bambota trop. Nana masa nango moko boye. Yo mabanga esilaka te. Zela masa nango moko boye. Mabanga esilaka te. Fredi Putu, makambo suka te. Bon week-end na yo, Fredi Putu, napesi bambota trop. Merci. Wana masa nanga moko ya TikTok. Voilà. Bon, nani nani nabwaki te. Ouais, ata prochainement. Ok, ata prochainement nakobwaka masa na ngai capitaine Ado Bosco, Jonathan Manzanza, Jonathan Manzanza, na biso bambota to Jogo Moïse, bamboka yango ezalaka na kaka boye. Moïse, Moïse Mumaya ekosimba naokeke te. Masa na mwa azwi kaka abeta nde kaka na babala bazelu awa, azwi kaka mwa na babala kaka ya baquartier banini, mais azwi moko mwa Lubumbashi, babwakele mbasu. Donc Moïse na waya kuna karate na yo assiste yo. Bon, Nzambe kaka ndenge wasala makambo. Voilà, merci, merci, merci beaucoup. C'était là mwana suka bagaulois, Gloire oyo alobelaka les padres Ferre Gola. Boyebi ke le 24, eza le 24 juin, le 24 juin, concert monene ya Ferre. Dans le 24 juin eza férié, tokozala wana ensemble na micro na biso, na caméra na biso ya Metro Makengo Tapis Rouge TV. Ndenge ezalaka toujours, baactualité eza ebele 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 ma tokosolola yango ndenge ezalaka. Gloire, merci na yo ndenge répondre na invitation na biso. Bocontinue kos'abonner na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV, la télé de réalité. Bokozala décide kaka nde tolobaka, bozwaka baimage ya bien, bokonsome mpe bagag na biso ezali na kati ya chaîne na biso Metro Makengo. Oyo balava bajoue, baya buyi bajoue, baya ibutu, bagag ebele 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 ezali ezokota na chaîne na biso oyo. Bolandala yango, ekosala ma plaisir. Merci à tout le monde bozalaki ebele ya kolanda biso. Merci bavrai na nga partout bozali, namoni na Belgique kuna, arobase Gomba motema ya Delt ya Ariette Mbombo. Merci aussi à Delcine Jolie, eh, mon ami, hein, donc mon ami d'enfance, Naomi Jolie. Merci à bavrai nanga, merci à famille Molasoko ya Lydie, Kati, Amandine Molasoko, eh, ser nanga mo bambote be place ozali. Merci à Héritier Jamba na nsima ya caméra kuna. Merci à Pierrette Moke. Bocontinue kos'abonner na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV, bokozala décidé. Quant à moi, je dis merci et bye bye bye. Amfumu lengilengi betutu yangaleri kerika kukomini disele mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozorudu kwa nkunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube Télévision. Salon Flori. Mama moi mwene. Lengi lengi. Ah, Ferose ayakine. Ferose, Ferose makangwe. Ferose makangwe. Ah, Metro Makengwe. Shadombala.